Nazalaka nesengo ya koyeba ke boza tellement ebele ya kolanda Mag FM ya mokolo lelo yango ebandi mbote na bino. Peu avant ya ko s'envoler pour na Rome na mboka Italie esika wapi akena ko assister na obsèque ya Pape François Sengeli boyeba ki mfumu ya kolo République démocratique du Congo son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fati Beton a présidé qui 41e réunion ordinaire ya conseil de ministres week-end et l'équipe a détail nélement. Et avant ya ko s'envoler pour na Rome na mboka Italie pour na ko assister na obsèque ya Pape François Mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fati Beton a présidé qui na cité ya Union africaine 41e réunion ya conseil des ministres et sikawapi 4 points ezalaki inscrit à l'ordre du jour de la communication naye. Le président de la République a commencé sa communication en revenant sur les travaux d'élaboration de la nouvelle politique salariale des agents publics de l'État en République démocratique du Congo qu'il a officiellement lancé le 23 avril 2025. Cette initiative vise à instaurer davantage de justice sociale, à valoriser notre fonction publique et à moderniser notre administration. En effet, notre fonction publique est depuis plusieurs années marquée par d'importantes inégalités en termes d'octroi des primes et avantages conséquents entre certains ministères et services. Ces déséquilibres créent un sentiment profond d'injustice, démotivent nos agents publics et engendrent un désintéressement qui nuit gravement au rendement des services. C'est face à ces constats que le président de la République a pris la décision d'impliquer le gouvernement dans la mise en place d'une politique salariale équitable et moderne et durable. L'adoption d'une telle politique, a-t-il précisé, permettra à notre pays de renforcer la motivation des agents publics, d'améliorer la qualité des services offerts à nos concitoyens et de bâtir un État plus juste, plus performant et plus résilient. Le président de la République en a appelé donc à l'implication de chaque membre du gouvernement. Pour accompagner cette réforme capitale pour le pays, la première ministre s'assurera d'un monitoring permanent afin d'aboutir à une politique rude et pérenne. Le deuxième point de la communication du président de la République a porté sur les constructions anarchiques dans la baie d'Engalima et dans d'autres zones non édificantes. Le président de la République a rappelé qu'en date du 15 avril 2025, il avait convoqué et présidé une réunion de crise d'une importance capitale à la suite des inondations dévastatrices ayant récemment frappé la ville de Kinshasa. Ces intempéries ont malheureusement provoqué de nombreuses pertes en vies humaines ainsi que des dégâts matériels considérables, plongeant plusieurs familles dans les deuils et la détresse. La réunion s'est tenue en présence des membres du gouvernement central, des autorités provinciales, ainsi que les différents experts de l'administration de la ville de Kinshasa. Les échanges ont permis d'identifier de manière claire et unanime que l'un des facteurs majeurs de cette catastrophe naturelle réside dans l'obstruction de voies naturelles d'écoulement des eaux pluviales vers le fleuve Congo. Ces blocages est en grande partie attribuable à la prolifération de constructions anarchiques et illégales, notamment dans les zones sensibles telles que la baie d'Engalima et d'autres espaces non aménagés. Face à cette situation, il a exprimé sa vive préoccupation et il a insisté sur la nécessité d'agir avec célérité, fermeté, dans le strict respect des lois de la République, car la protection de populations et la préservation de l'environnement urbain sont des priorités non négociables. Ainsi, dans le strict respect des procédures légales existantes, il est indispensable que certaines mesures soient immédiatement mises en œuvre. Il s'agit notamment de la démolition de constructions érigées en violation de normes d'urbanisme, en particulier celles qui entravent les canaux d'évacuation des eaux. Le renforcement de mécanismes de contrôle et de surveillance dans les zones à risque, la mobilisation de la cellule de crise institutionnelle chargée de coordonner l'ensemble des actions de terrain, la sensibilisation et l'accompagnement de populations concernées afin d'assurer une transition respectueuse de droits humains et des règles établies. Et sengeli boyebake amélioration ya condition ya ba vie ya ba congolais et etikali souci majeur ya ba autorité ya mboka. Yeke yo. Armes à feu dans certains coins de quelques communes de
Président de la Chambre basse du Parlement, le professeur Vital Kamerhe a représenté qui République démocratique du Congo na 15e session. Il y a forum des parlementaires, il y a Sergel na Luanda na Angola. Ici ka wapi balobela ki situation sécuritaire et humanitaire na est, il y a République démocratique du Congo. Commentaire. En marge, il y a 15e session, il y a assemblée plénière, il y a forum de parlement, il y a pays membre de CIRGL, Oyozali Salama na Luanda na Angola, pays membre il y a CIRGL, statué la situation sécuritaire et humanitaire, na Est de la République démocratique du Congo, condamné qui fermement, na résolution na bango drame humanitaire aux population congolaise, bazali ko vivre causé na conflits armés, oyo ememi perte en vies humaines et belé, pe et causé souffrance ya ndenge na ndenge pe déplacement massif ya congolais vers camp ya réfugiés na occasion oyo bengaki acteurs opérants na conflits armés na Est de la République démocratique du Congo cesser hostilité pe se conformer na différents processus de paix. Forum des parlements ya CIRGL banotaki avec optimisme engagement politique significatif au Ezwami na République démocratique du Congo pe Rwanda pour na koluka solution ya kimia na moyen ya accord conformément na cadre ya feuille de route ya Luanda pe processus de paix ya Nairobi signé le 26 novembre 2024. Moi je pense que le message important c'est qu'il faut toujours aller vers la paix. Et quelle que soit la situation, quels que soient les conflits, mais il faut toujours trouver un moyen d'entendre, il faut s'asseoir et il faut surtout trouver un moyen d'intégrer les gens, mais surtout éviter le conflit. Voilà. Nous, par exemple, en Angola, on a eu un conflit long de près de 27 années de guerre. Et vous savez, aujourd'hui, nous sommes ici. Et malgré nos différences politiques, c'est vrai, mais nous sommes ensemble, nous discutons nos différences. Et le plus important, c'est de mettre en eau les intérêts nationaux du pays. Donc moi, je pense que c'est le même message que moi je lance à nos frères de la RDC. Et il faut s'asseoir, voilà, c'est le plus important, et trouver un moyen de défendre toujours l'intégrité territoriale du pays, et de préserver les institutions et aller vers la paix. Voilà, c'est le plus important. Après échange, na président de la Chambre basse, il y a Parlement de la République démocratique du Congo, le professeur Vital Kamerhe, Arlette Chimbinda, Ouazali Bongo, deuxième vice-présidente de l'Assemblée nationale angolaise, Atali Sakipe Boye. La guerre n'est pas bonne. Les conséquences sont dramatiques. On a des problèmes qui se multiplient et que c'est pas bien. Parce que chacun a ses idées, ça c'est vrai. Mais il faut voir que ce qui nous divise n'est pas très important. Normalement, ce qui nous unit, c'est beaucoup plus important. Et dans la tradition africaine, on parle, on discute. Et on trouve une entente. Donc je souhaite de tout mon cœur que le peuple congolais se retrouve et que tout ce qui divise le peuple puisse être résolu. Et même avec les voisins aussi, on peut toujours parler et on peut toujours trouver un chemin. Et c'est l'entente que peut nous permettre le développement. Donc, je vous souhaite de tout mon cœur que tout se passe bien et que la paix règne au Congo et en Afrique. Et il faut qu'on travaille pour les générations à venir. On ne peut pas continuer comme ça. Ah oui, et Sengeli Boye Baki République démocratique du Congo, ezali engagé na bafron nyonso pour na koluka solution moko durable ya kimia na Est ya République démocratique du Congo. Boyende izalaka. Yeke yo. Déclaration conjointe AFC M23 pour gouvernement de la République démocratique du Congo et Sengeli Boye ministre de la communication et médias porte-parole du gouvernement Patrick Mouyaya a pessi d'explication. Lorsque les chefs d'État doivent signer un accord, ça signifie que tous les préalables ont été vidés. Mais l'accord n'a pas été signé parce que le Rwanda estimait qu'on devait trouver un compromis avec son proxy. Et donc, lorsque le président de la République décide
de répondre à toutes ces recommandations internationales pour ouvrir ces discussions, il y a eu la réunion de Doha du 18 mars 2025, parce que vous ne pouvez pas interpréter la déclaration conjointe qui a été faite hier sans relire la déclaration du 18 mars. C'est l'élément déclencheur. Je rappelle ici qu'avec le Rwanda, dans le cadre du processus de Luanda, toutes les questions étaient vidées. Il restait la signature. La question qui restait pendante pour permettre justement une évolution, parce que nous sommes dans une phase très critique qui est la phase d'atterrissage, c'était la question du M23. Je veux vous faire un petit rappel de la déclaration conjointe qui a été faite entre le Qatar, la RDC et le Rwanda le 18 mars 2025. Dans le cadre des efforts visant à apaiser la situation dans l'est de la République démocratique du Congo, l'État du Qatar a accueilli une réunion trilatérale à Doha le 18 mars 2025, à laquelle ont participé Son Altesse Tamim bin Hamad El Thani, le président Kagame du Rwanda et le président de la République démocratique du Congo. Les chefs d'État ont salué les progrès de processus de Luanda et Nairobi, ainsi que ceux du sommet conjoint EAC-SADC tenu à Dar es Salaam en Tanzanie. Les chefs d'État ont réaffirmé l'engagement de toutes les parties pour un cessez-le-feu immédiat et conditionnel tel que décidé lors du 10 sommet. Les chefs d'État se sont ensuite accordés sur la nécessité de poursuivre les discussions entamées à Doha afin d'établir les bases solides pour une paix durable telle qu'envisagée dans les processus de Luanda, alignés au processus de Nairobi. Et donc, lorsque vous comprenez ces déclarations, la question qui suit, elle devient simple. Parce que le communiqué ou la déclaration conjointe qui est sortie hier n'est que la prolongation des engagements qui ont été pris. Parce que j'ai lu certaines réactions, on dit, on ne mentionne pas le Rwanda. La question du Rwanda, j'ai envie de dire diplomatiquement, elle a déjà été réglée. Parce qu'il restait que la question de la signature. Il fallait déverrouiller la question sous-jacente, qui est celle du M23, et c'est dans ces cadres-là que les discussions des Doha se font. Mais il faut savoir ici que lorsque les discussions se faisaient, que ce soit à Luanda ou à Doha, c'est la médiation qui communique. Et donc, lorsque vous me dites hier qu'il y a eu des points de blocage, moi j'ai envie de dire que vous avez été manipulé. Parce que pour nous, il n'y a jamais eu des points de blocage, et surtout que les délégations sont déjà revenues depuis plusieurs jours. Et donc, je ne sais pas quelles sont les informations qui vous ont été communiquées, mais pour ce qui nous concerne, et dans la ligne définie, et je pense que c'est aussi ce qui fait l'efficacité du travail en cours, c'est qu'on n'a pas tenu de communiquer à la vitesse des médias ou des réseaux sociaux. Je pense qu'au regard de la sensibilité du processus, dans une phase d'atterrissage, il y a une ligne à suivre de part et d'autre pour éviter que certaines déclarations ou prises de position ne compromettent l'objectif principal ici, qui est l'objectif d'arriver à la paix. C'est ça que le président de la République recherche depuis les débuts. Plusieurs jeunes ya UDPS parti présidentiel bandimi ko s'intégrer na armée volontairement pour défendre mboka na bango bazalaki lobi eleki liboso ya secrétaire général Augustin Kabuya AK47 oyo amatisaki bango lisusu moral ba détail ni moko bazwa bino bokende ko servir mboka na biso bokende ko défendre mboka na biso sous les drapeaux ezabo été mokonza mboka salobi biso ba collaborateur na ye toza ko faire passer message et puis bondimi kotosa maloba mokonza mboka tango bozokende armée eza pona ko défendre mboka na biso oyo banguna balingi boto la biso na makasi
tozonga na 1960 neti na époque coloniale bino bolingi tozonga lisusu bawumbu ya bato bosepeli na apeli ya tata mokonzi ya ekolo mpona kodefendre mboka na biso soki bokeye kuna bokoyokisa commandant suprême Félix Antoine Tshisekedi soni te soki bokei na musala ya armée boko défendre mboka na biso jusqu'au sacrifice suprême musala soda soki bokei boyiba eloko ya mutu te bobotola eloko ya mutu te bolakisa ke bino boza nouvelle génération oyo ya faci beton toyokani nani alia mbongo ya misala na avenue des Écoliers na quartier Kauka tozali bongo na commune ya Kalamu constat ya Fiston Peron. Mai bozali komona awa ezali liziba te kasi ezali mai etondi na balabala kutu batu bakoma kobenga yango lac Bakanja. Tozali awa na commune ya Kalamu plus précisément na avenue des Écoliers oyo référence nango yebani mingi na kombo ya entrée ya école de navigation. Kasi awa likambu ezali ke babandaki kobongisa nzela oyo avant francophonie esalama po epesa batu ya kotoyo accès facile na stade Tata Raphaël. Kasi depuis francophonie ebanda tina ndenge esila ti lelo oyo tozali koloba boye misala ekatana basundola balabala conséquence yango oyo lac Bakanja esalami yoka communication. Nzela oyo biso tofosaka tosalaka yango totiaka mabanga totiaka bazelo ekomaki na bien tomona ntango francophonie ye ntango francophonie ye babuki oyo bazosala nzela ti lelo tomonaka eloko te yango tosengi awa ekomi liziba tomatala na bwato tosala ndenge yango tosengi osalela biso nzela oyo po depuis francophonie ti lelo francophonie bandaki na mwani francophonie bandi ti esili tomona eloko moko ata tosengi bakosala biso nzela oyo mai etondi koto oyo ezosala propre te société oyo etikaki boye bango basalaki tatango ya francophonie batiki na bango mosala boye basundoli mosala eza propre te baya kosala mosala tomoni babrike ye kasi bazosala te pourquoi bongo financement de la publicité comment faut bale batia moyen basisa nzela tala mai ndenge poisson ekomi ebele mai ekomi somo koloba kutu tetala mai ekomi awa somo mai ekomi somo makasi noto osenga bazubikwa moyen basala nzela mitu ekomi okangama makasi tala kutu moto ezosala kutu te moto ezosala te yango tosenga basala tout le moyen basisa basala nzela nzela oyo ezalaki kitoko mingi ntango ya alie foreman nzela ezalaki kitoko me na ntan moko boye nzela ebeba ntina mo ya lelo bon basali francophonie ifali basala nzela oyo basali nzela pete ti nzela ndenge eza etikali ka isole bamai bana classe bazokotakota mais situation ezali te ndenge bana bakokota ayo ekomi ebale tokosala sikoyo ndenge nini na place oyo non bakonzi baede biso peuple population ya Kauka awa bazali kolela basunga bango na nzela ezala malamu mpona oyo ezali entrée ya stade d'hiver petit séminaire eza wana bon soki botiki boye bato baoleka bamatch baoleka bameeting baoleka makambo ebelebele baomona bosoto ezali awa ezala mpasi mpona mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka eza finance makambo nyonso esengi nzela oyo ezala malamu. Nani ayibi mbongo ya misala oyo? Papa Jules Alingete, inspecteur général ya IGF, landela biso nanu likambu oyo po mbongo ya leta ekoki kokende boye te. Population ya Kauka balingi bamona clair lac Bakanja elimo. Oh, tolobaki te.
ifest ezali bongo mobange na application oyo Afriland First Bank CDAPC na ba fidèle client na ye ba détail. Boyei malamu na eFirst moko ya ba application web ya Afriland First Bank CD. Oza client Afriland First Bank CD. Vous allez na téléphone ya modèle smartphone, tablette, topé lisusu ordinateur, yaka na lombango na moko ya ba agence ya Afriland First Bank oyo ezwami pene na yo. Okozwa bongo na nzela ya message, lien oyo ezali na mot de passe na yo, po okota bongo na kati ya application web na yo. Ozali na makoki ya consulter solde de compte na yo, okoki pe lisusu kotala historique de compte na yo, to pe lisusu relevé de transaction. Okoki kosala ba virement compte à compte, ba virement interbancaire, to pe lisusu ba mise à disposition. Et soki wana te, ozali pe na makoki ya koyeba état ya ba engagement na yo, to pe lisusu état ya crédit na yo, ya kosala demande ya chéquier na yo, pe makambo ebele. Na eFirst, gestion ya compte bancaire na yo ezwami na maboko na yo. Afriland First Bank, the pact with success. Eza possible ya mokola lelo koma kolo lopango soko sali confiance na mona mboka Ziko Mukanga. Le Congolais ezali ko accompagner au mieux vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo. Noko abegisi yo kinwa yo Congolais na bureau national ya NPTMC pona kokoma kolo lopango na $1,500 ya pamba ozwi lopango na yo ya 20/20 na quartier Mukanga 1 na commune ya Sele to na quartier Mukanga 2 na Menkau na commune ya Maluku grâce ya opération koma kolo lopango. Sur place okokuta badepo ya ciment, badepo ya babarre de fer, badepo ya mabaya ezala pe ba forage ya minene ba groupe électrogène nyonso ezali wana sur place pona kosalisa bino botonga bandako na bino noki na facilité. Tala paysage oyo kitoko oyo okozwa yango kaka na quartier Mukanga 2 lokola na Ottawa kuna na Canada. Ebongo opération comme patron moto ya deux pneus na $1,300 ya pamba avance ezali ya $400 ya pamba moto ya 3 pneus $4,500 ya pamba avance ya $2,000 le reste futa yango malembe na délai ya 4 mois mobimba. Okoki pe kozwa bus Mercedes Force ya mokwake na $30,000 ya pamba avance ezali nango ya $10,000 ya pamba le reste okofuta malembe pendant 10 mois mobimba. Nyonso oyo ezali grâce ya Ziko Mukanga makila ya Lumumba Kolo Congo. Noko pona kuaméliorer social ya population congolaise Ziko Mukanga asaleli bino 300 hectares ya bilanga pe maziba ebele ya bambisi oyo kosala ke lobby congolais aliangolo siko na facilité. Tala adresse ici yebana avenue Victoire numéro 42 deuxième niveau ya galerie Efra na quartier Kauka na commune ya Kalamu oza mobimba. Référence are mabaya okobunga te ozwi lopango na yo ozwi moto na yo okomi patron. Excellence, excellence, le patron lui-même, excellence, le président Ziko Mukanga. Na veni Kingabwa tozali bongo pe na quartier Kingabwa na commune ya Limete usine ya ba chinois esika wapi basala kama papa Iziki témoin ya événement Fiston Pero. Population ezalaka nzinga ya cité du fleuve na quartier Kingabwa na commune ya Limete, plus précisément na veni Kingabwa na entrée Béaté, bavanda kaka boye na tongo bamona milinga ya mwindu e bandi kobima likolo ya izino ya ba chinois
esika wapi basalaka biloko ya plastique ya ndenge na ndenge pe bamapapa. Nzokande milinga yango ezalaki kobomba moto moko oyo ebandaki deja kopela na kati lokola pe moto elekaki makasi. Moyen ya koboma yango ezalaki lisusu te malgré intervention ya bakamion anti-incendie waya esali pasi makasi biloko nyonso eziki na kati poussière na poussière yoka communication. Bon, toyebi te tomoni kaka na songo tomoni awa moto bandi kopela mais bato bazalaki na kati balobi bango nyonso babimai mais dans les tozosela soki moto esili tokota tosali constat. Biso mpe nga mpe nayebi nanga te totekaka wana tomoni kaka tofandi boye milinga ezomata likolo eya milinga emata likolo tomoni kaka bana babandi obima kobima babimi bamo moto ebandi toyebi te so euti wapi so courant soki nini toyebi te eveni bibandaki tofandi na bandako me tokopane te tomoni kaka moto ezopela toyebaki te tokasa lokola ye mosusu bazikisa babiloko na bango baplastika nzoka nde eza nde flamme mpenza nde ebimi ti ndenge etumbi babiloko tu na kati kuna. Selon certaines personnes bazalaki sur place wana ezalaki nde bagister oyo bazalaki kosala musala na kati moto na bango ndenge basudaka wana nde ekoyaki likolo ya ba matière ya plastique ememi incendie oyo kasi ya pasi ezali lisusu ke malgré moto ezalaki kopela batu misusu bakotaki kaka na kati ya usine bayibi biloko ya bachinois yoka eloko oyo. Tozalaki na kati ya usine totravaye mbala moko komoni moto ebandi na libanda bebi moto nzambe so tofanda tokweya tokokufa biso nyonso tobima moto tobandi mbangu toyisi baninga babula neti tokosa mbangu tala nde toza bilamba nyonso etikali na kati ya usine batelefone nyonso oyo biso etikali mapapa nyonso etikali na usine donc nde toza boye tozaka boye toriske kutu moko na biso alinga kufa me nzambe asungi abimi mobimba biso nyonso tobimi mobimba yango wana tokumisi nzambe papa mosala babando osalaka eloko moko ya mokie euti likolo babando sude ekwei likolo bamazuti yango wana evenema esalemi evenema elekaki agister abandaki kosude na azosude mbala moko moto ebandi moto wana baye na bamaike basala intervention baboma moto ezoyoka te moto ezosote lokola ezosote moto pena ya makasi moye kutu basala otrema eza te bachinois kutu bakanga mai na kati soki ezali basoda ya biso ya base te me bachinois nyonso na kati bakufi bamisusu basiki bamoto babiloko bato ebebi batikeli korekipera te eloko te leka na ntongo agister abandaki kosude ntango agister azosude moto wana ekende baplastike basalela mapapa ekoti moke ti kosudiza moto ekelibe mutakufi te tosala makasi mutakufi te bango tu babimi apa biloko na bango nde nyonso nde bebi oyo eza evande susu ya monene base baosala nde babiloko nyonso bashimi na bango tu basalelaka babiloko bamapapa baproduit misusu baobimisa nyonso eza na kati kaka mo eloko mobe ya moke bandosude so eloni bandosude wana nde omona esali evenema oyo esalami oyo boye banda so banda 10 si sikoyo baye biloko babimisi bao mpe bapie biloko basoda bazwi babiloko misusu batie nango bacharge na bamituka basia nini batie nango tio mwana ti sikoyo babiloko na bango tu vraimen nde ebebi nyonso ebebi babiloko bakupa minene wana bamituka nyonso esiki na kati likambo wana nde yakamwa vraimen nde ya makati bambwa nyonso bagado ezala nyonso na kati na bamabata tu babokolaka na kati nyonso biloko tu ezala kosika na minute yango eloko vraimen moni population etondi tu baotala nde yango wana tobendi babiloko meme nga oyo nazwaki na nga televizio babiloko bato baganyaki babiloko bazwaki nazwi mpe ntango la polise eye esekurize babiloko nyonso wana ezwi mpe batia yango kala bamituka eke donc ndenge eke wana toyebi te soki babateli bamindele soki ekomi ya bango wana eza likambo na bango me tomoni mpenza rapport ntango oye koya make batie esande ye na minute oyo kameme eke mwa ya évolution emonani puiske soki atie esande eyaki te deuxième usine na mopanzi oyo elingaki te esila nyonso me ya parti ya wana nde tomoni kameme mwa kalma ndenge bali kokota boye. En tout cas pasi likolo ya pasi heureusement mutu akufi te kasi susi ya makasi ezali mingi epai ya bandeko bakongole oyo basalaka na izine oyo po musala na bango ekufi nanu bakovanda na bandako ti mokolo nini izine oyo ekoreprendre musala. Dossier à suivre.
30e édition ya championnat national, deuxième journée ya phase ya playoff et boye bake tout puissant Mazembe Anglebert Azwaki le dessus liboso ya Daring Club Motema Pembe lobby na Stade des Martyrs na score étriqué il y a 1-0 na conférence de presse d'après match entraîneur ya Daring Club Motema Pembe Atali Sakiboy. Je remercie tous les joueurs. Vous avez vu les performances de nos joueurs pendant 90 minutes. Je les remercie beaucoup à tous les staffs et les dirigeants qui nous ont accompagnés. Et nous sommes au travail, au boulot, on va travailler. On a perdu les matchs, mais on n'a pas perdu les batailles. Notre souci et notre objectif et nos ambitions, c'est jouer l'Afrique. Et vous avez vu vous-même, nous sommes dans la renaissance de notre équipe et espérons qu'on aura une bonne équipe. Au fur et à mesure, nous sommes en train d'évoluer. Daring Club Motema Pembe, c'est un grand club et quand le Daring Club fait les recrutements, il recrute des grands joueurs. C'est-à-dire, il s'adapte parce que c'est comme l'équipe nationale, on s'adapte. On ne compte pas le jour, on ne compte pas comment ils vont s'adapter, mais c'est comme ça. Les Daring Club Motema Pembe, nous avons de bons joueurs et nous avons bien recruté. Vous avez vu comment ils ont produit sur le terrain. Bon, si nous prenons comme, vous savez, le match, il y a beaucoup de réalités. C'est un match qui s'est joué sur le plan technique et tactique aussi, et beaucoup physique. C'était un match des grands de ces pays, entre les deux grands clubs. Et vous avez vu, tout le monde, nous avons donné à 90% notre jeu et nous avons imposé les jeux. Et c'est que moi, je peux vous dire, nous sommes en train de travailler et donnez-nous le temps. Donnez-nous le temps et espérons que vous ne serez pas déçus. On va jouer contre Vita, espérons les jeudi. C'est ça, non? On va jouer contre Vita les jeudi. Il y a des nouvelles stratégies. C'est à nous, le staff et les joueurs, pour expliquer. C'est à notre possession. On ne peut pas étaler ça. On est grand club. On a des grands joueurs. C'est ce que je peux vous dire. Parce que vous avez vu même Real hier. Ils ont aligné d'autres gardiens, mais ils ont encaissé. C'est normal, c'est une période qui arrive et nous sommes en train de régler ça petit à petit, mais espérons que je vous donne ma précision de vous dire que nous avons une bonne équipe et nous espérons à notre recrutement. Vraiment, je les remercie beaucoup. Banadora na sepil nabino makasi, ndenge boyamba kibiso, ndenge bosporte équipe nabino et bandeliti suka. Vraiment, continuez toujours à nous soutenir jusqu'à la fin et le comité de Chairman Paul Kassemel. Page rose de l'édition ya Mokola Lelo botika to souhaiter joyeux anniversaire na madame Nadine Bila DG ya agence Bila Global Travel maman na Nathan pe Soraya mwasi kitoko mwasi ya mayele mwasi ya Bwania en direct ya Londres zali koyina mabe Mokola Lelo tozali kolia tozali komela pe na Kinshasa avec un pacte pédologie champagne pe zali komelama Lokola Mona Moussala, profitez bien na mokolo na yo madame Nadine Bila, que du bonheur. Vous savez qui na ba image, vous pesa merci. Mingi na Israël qui masi azalaki na sima caméra elongo na Jean DT Mukendi régie finale les alaki assuré la directeur technique na biso Galor Mouya Bamata Bakita Babal Kolmabele fils Maniboy Machine la préférée bien.